Banana. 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 Musa, Musa, zara calme, zara calme. Musa, zara calme, zara calme, zara calme. Allo, balance. Allo, bah, mon gars. Expliquez ce que Zala Indé. Tchabo, la bobe, t'es un an, ok, please. Please, mouta, bêta, ok, sini. Zala laisse. Zala laisse. Vanda, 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 bon. Naïti. Mouta, bêta, yawa, azate. Yé, abo, isangai, naba, mal. Yoka. Bakenda, ngaïndoki. Pour la papa Moussa, vous en avez parlé. Pour la volonté, frère. Tama, tama. Pour la allô, Binoni. Aux autres, le congolais, tu es musiga. Ça va, l'obana. Tiens, le tiens, le Nabana pendant tout le temps. Ma casse pour c'est là, c'est là. Aloba. Na maman Marthe. Maman Marthe. Nabana pendant tout ce temps. Comment moi sinon, pas plus ce temps. Nabana, comment moi sinon. Et là, on a salé à Bouzoba, on nous a reconnaître. Nous allons qui est mon touché Bana. Dans mes chapitres. Vous voyez. Et là, on a se reconnaître. Mais oh, na déverge pas, na déverge pas. Oh, touché bon anini. Avec mes doigts. Oh, c'est bon na na banini na ni. La pénétrate. Na sexe na bango. La pénétrate. Na mis sa maman na bango. Té. Na absence sa maman na bango. Mais yozui, zela zela zela. Yozui libala ya bato, foyer ya bato. On imi ko passe nza yango. Bozo moi si on a parfois à charge, au timi au balon na komi ko ndoki. Au misi au balon na ndoki zela. Au misi au balon na ndoki, au kaboli couple ya bato. Alors pose après moi si on a bolingo, au komi bolinga subana ya moi si wana ya moi na ya papa wana au kaboli papa aux andoki. Et puis bana ajimini. Et puis aux passer na kati na église. Kasi au sani ya pamona. Luba yomo ko vérité na yo. Vanga na ba. Ko yo avant na ba na basololi. Nga na yebi ya. Yo luba na ba na yo ba. Do yomo ko tudo. Bien ma bukyo. Papa. Bota na makambo mona na mboka. Sala. Oto mona. Ba ma. Bande na biso. O ba sala biso. Papa congolais. Balande comment est papa te Zela yo lobane loba balande bazala bango intact na tika la division wana intact ndio yo docteur na yebi ngai moko bana il deux fois que ndogi na lalibo na kola na bango me na tika la ko papa wala la bango to komola na bango ta ta vie ya tonso ya ngo chaba mi sa pa ye moko ya komo ye me bana bango mo bazolo ba papa o nyimo na temoni papa lo ba c'est fric kasinga na so ba pa. Bon, yo comment on a? Zela comment on a? Bon, bon. Nani? Malachi. Malachi, au va na commune na kasa na Kinshasa. Na Makedi. Vous avez mon adresse ça? Ayez une place avant d'en faire. Non, pas ça. Vous vous posez. Tu as au va na Maitland. Na Kin na vandi na Bandal. Vous avez mon Bandal na Babani. Na ma pezo numéro 2. Au bout de numéro 2, au bout de numéro 1, na mon Bandal. Ubani kuwa ipasua, awa na Fredi sidi beba nagi sasa. Na banda kinchasa. Usambi la anzambi. Antuka mabazo wa mwa na yo, boti na mwasi na yo. Epa mwitu musubaki uchei misa kwa mwona wana omani. Sensea mwapa, nama. Bana na maza intact, basa ni loko. Te boy, sambi ni tindagi yo usama. Na vayi mwile mwa. Mwile mwa. Mwile mwa. Papa, mama, Mart.
Loba ma kasi pour ma kasi va pas. Na fandi. Ah loba. Na mama Marthe. Mama Marthe. Na ba na pana tout ce temps. A comment moi sinon pas depuis ce temps. Na ba na comme bossi nao. Et logo na sali a buzoba oh na za ko reconnaître. Na sala ki elle m'a touché bana. Yo. Na mishapi. Ouais. Et logo na sou reconnaître. Mais oh na diverge bana na diverge. O touché bon anine. Nani. Avec mes doigts. Ocha bona na manini na. Ka do o tombola msapi wo yakobo Yesu. Na miso mama na bango. Ti. Na absence mama na bango. Yeah. Mais grâce à Zela Zela. Yo zui libala ya bato, foyer ya bato. Nimi ko passe za yango. Bozo mo si on a parfois à charge, o ti mo balo na komi ko ndoki. O miso mo balo na ndoki Zela. O miso mo balo na ndoki, o kaboli couple ya bato. Alors pose un peu mo si on a bolingo, o komi ko linga sou bana ya mo si wana ya mo na ya papa wana o kaboli. Papa o za ndo. Go, abanga na ashimi. Na zwa ba kasa na na bango. Et puis o za passer na ni pas kasa. Kasa o sa ni ne pas moi. Loba yo moko vérité avant ngana pour avant ça la bana basololi ngana yebina yo loba na ngana na yo ba yo mo ngabika pianga bukyo loba nini osala nini osala et pas mal et pas akasi osala biso papa congolais et je vois que tu as fait ça.